assis donc c'est normal vraiment à Luka buzz nasa qui tiens niveau il va publier. Je salue tout le monde qui me suit en direct de partout où vous êtes par rapport à Euro Tozaleli. Moutou a publié Fiwana Fionto Karine Azate. Donc a tia pena téléphone yemoko azu image yem. Yango nga na lo bana bonga mana na kitwebi. Karine omoni nga bota ba misatu hein. Na bota ba misatu na ti soutien tende na zaboé. Vous comprendre? Na ti soutien te libé na ngélalité ke e komelanga na libumu. Mais Karine yo na ebité so komo luka nini. Koyemba bien soki osola bien te musa nous a bien te musique nous a mai. Ozo comprendre. Les lobbies sont na katsanze ma prière, tout la place nyo soto za papa chano ma prière. Papa chano ma prière sa promotion ya musa na bino. Est-ce qu'on a ko bando que sa promotion te ke ya mutu mo yo za mutu moko. Donc Vasco pena akena maramnai. Vasco akena maramnai. Vasco mabia la pena akena maramnai jet set balali baza olala. Batoubi nganga na ndinga ki journaliste mais lelo pena so tie pena nzema ma prière yo rabna Liliane Gola on peut long rater c'est leur référence ah bon Gola na isa komba ferete boya papa na ngai yo no ka fa batu musu ba Gola te fera membre famille c'est yo te oh a membre famille na ngate a le côté na ebite so eza nini awa ba publier ko mabele wana pa ba président mususu oleko lobo ba publier ki ngo po ba lala na yo siko oyo osili mama lukelo nganzambe po sili vraiment ti comme tu as téléphone au filmer les biso tolo no wana c'est lembi et longoli je ne sais pas combien de bana au publier to boyi okene na via ki lesbienne et simbi to zongi mwasi oluko ko taliba na Paris ko taliba na Paris qui c'est polaka faire que l'objet à occasion de Paris alors bah il y a zone ici concerne Porto depuis qu'il dit cap tout ça là 10 ans concerne beta matin beta nuit rien mais quand faire que la dit à zone ça concerne Porto sinon tu fait la bande après 10 ans ou quoi le bani par rapport à ça à zone ça concerne na maman ba l'icône papa même ba l'icône à zone ça concerne Porto beta dit à expliquer ba tout à zone ça non total bien filer retour bah le bien qui Porto et à développer jamais ce que développer ça on a quoi mambo samba te mambo passeport bo moni caché bo développer fait pas zonga ba o babando ke ba poto ba 76 bazana mikanda te lelo président nga bina filé akangi bango kwenda vutuka zongi et pas wapi boko zo amiral chamala na émission na ye efo perso e ko la kisa moto na moto effort akosala pona culture ya mboka social pe lisolo oyo moto na moto asalaka pe abundalaka awande pa ibalobelaka pe promotion artiste ko salema avec amiral chamala mobali ya kitoko ya propre otali botia mobali omeli mai okumisi nzambe na mama solingi bez awate amiral chamala mosana ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata pe mama lelo akosala lelango honneur ya mboka mobimba eyokanie ti namira ba voisin oui ba voisin amiral chamala ba mela mai menatonga. Voilà mesdames et messieurs, tout ça dans votre émission Vérité Réalité, nous sommes sur le terrain, tout sur la ligne à Gola. Oui, bien à Gola, les gars va faire Gola, les gars va place pour l'instant, on a bien la fille. On va essayer de parler avec lui par rapport à ces super informations au Micolo, on a bien la fille. Du côté ligne Chris qui n'a pas eu, du côté au Mélanène, on est qui, maman, comment tu dis, tout sur la ligne à Gola. Donc restez connectés sur votre chaîne pour nous Victoria. À tout de suite. Ya Gola. Non, à ça nous montre. Donc voilà tout ça on a lié à Gola à la base, mesdames et messieurs, on va essayer de parler avec lui, de lui attendre Gola va vibrato, va faire Gola. Bon, nous pas bien affilé. Président, le respect dans mon continent bien affilé. En direct de Kinshasa. Respect dans mon continent bien affilé en direct de Kinshasa. Déjà de retour, Boloba qui a bêti le déroul, a bêti développé 5 ans de Mikanda. Pas zonga, wana za mwana nzambe. 1000 fois patron, 1000 fois bailleur, 1000 fois leader, bien affilé mon konzi.
babaki babeti DV loterie ou aki na DV loterie lokuta grave 5 ans bapetaka moto ana visa 5 ans te aye pena mpo baimbécile bamonake akendaki aye alobaka te donc tuti biso mayoka pas de bien affilé otali bongo moni maître belge charge à convoi un garçon sérieux belge. Merci beaucoup Liliane pour vendre la photo sur la calme. Voilà mesdames et messieurs, avec Solo avec Liliane, on va essayer de parler vraiment aujourd'hui avec ces demoiselles. Voilà mesdames et messieurs, comme tu as annoncé, Bino, tu es quitter Liliane à base n'a pas à sa résidence. Le fait que tu as solo l'arabien, tu coûtes à Zoliane na bama sané basernaye, mais tu as pied l'éveil bakité, tu coûtes na babou, chazolia zomilanine de salara nenge, Nicolo Torobé en demi confinement. Tu as coûté à babar, tu vas boire moins bière devant parcelle. La carte des gars, il y a ambiance tout le monde, stress, tout ça. Non, jusqu'à là, maman Chaco. Donc, restez connectés sur votre chaîne. On va essayer de parler avec Liliane par rapport à Mboutou Côte Namatanga parce qu'il est tout le temps au Salawana. Ma camarade me compte la vidéo et ça va tout passer. Tant qu'il y a un mois, si tu as un point de vue, tu vas les cas pas y prendre, tu vas les cas pas faire pour l'instant. Comment travailler, n'a bien affilé. Les lots oyo, bien que et comme les lots bah, aide maître, élève, arôme au panzi. Voilà les bonjour Liliane Yago. Bonjour. Bonne santé. Tokos pepele mbetolo avec bien affilé tokos. Et bien to quitter na base na secte to sanzi si ça no ba na ko to na ya go la kitabu salani. Era rosa bien na batu ko borsola. Ndé papa biso bien affilé l'exception sola na mutonyo so pour le éviter. Donc voilà quoi. Le vent me ko rappeler parcours na yo ya gola. On a ba okala succès belé. Okenda ba jobo ba captain ou valoriser frigo mais le to comprendre te au lieu pas ibrato mais le au fan les bien affilé mais quand on ça va te rappelle ni ça la pour yo tika frigo la mon qu'il est bago jusqu'à là ya gola on paye le moité ça rien ya gola mais ça la sous affaire été pour nous ça non batunyo surtout ngana les pas ibrato te ah lelo batu fo ba ngana les pas ibrato te na zala pas ibrato te nous ça non ba non activité au moni ko zala muninga ya muninga o ya quelque part au benganga ya gola na place tel non ya po na nga na problème na muto wana te l'électricité que na muto ibrato ta fait rigole te fait rigole na loba na zala na loba respect adada ngwaba na direct de Paris triple P kabeka bengele je te salue motema ya Aurélie Binjila na peso ba mbote belé pas faire repina na zala mais ezande ke musale ezati na tiki les autres pas artistes tu pas na yo mono salaire zala qui te considérer yo na considération ba de pas faire te oyebi hein au moni lelo nana président bina filé papa o salinga libanga o ayembi nga batu ba yoki de part et d'autre ba yoki na Liliane Gole Fandi ya ki bo papa mais ba place mususu na zala e mususu ke o so na bango bo pozala esenga mama mbongo esenga mama boye esenga non patron falia yo esenga patron falia esenga reliate rien yebina da papa kuneza mamto enfant brebis o uti na boye o sala boye o kendaka na azonga na z rien kuneza bina makambu ya papa na mona soki musique wa appeler la fille ya papa bana ya papa donc pour biso to yemba malelo to za ba Liliane ya gola na kata disque na nzemba ma prière tokos donc veut dire que to za penda ba fille ya papa. Quand tu dis Moussale zala quitté tu fais allusion de confirmer la boîte de partout ce qu'on veut toi que faire rigoler la balo barabi ou faire rigoler travail bien taza limité toi tu peux confirmer ça. Oui, je confirme que eloko e boma mouvement wana que ça chante bien belle voix man te koyemba bien soki osola bien te musano eza bien te musique nous mai ozo comprendre les lobby surtout na kata nzembo ma prière tout tambola place nyonso to za papa chano ma prière papa chano ma prière sa promotion ya musana bino est-ce qu'on a ko bando que sa promotion te ke ya mutu mo yo za mutu moko donc Vasco pena akena maramnai Vasco mabia la pena akena maramna jet set balali baza olala le offre la casino de Paris les 7 Ferrigola il dit à Zozon ça musique to chitena c'est important de parler un peu parce que on a référence na yé to chitena ya kisuka Ferrigola beta casino de Paris alors ba ya zone ici concerne pour depuis qu'il dit cap tout ça là 10 ans concerne beta matin beta nu rien mais quand Ferrigola dit à Zozon ça concerne pour sinon tu fait la bande après 10 ans ou quoi le bani par rapport à ça à Zozon ça concerne na maman ba l'icône papa yemba l'icône à Zozon ça concerne pour toi beta dit a expliquer batuni azong ça non total répond à l'ébiga mamba bina filé vraiment
wana nyonso tout non répondre de A à Z. On ne pas bien affilé. Ta réponse, on répond non bien, parce que non, oui, faire gros la base, ça concerne un poteau. Tout ça, là, 10 ans. Concerne un poteau, bête à rater. Depuis, on m'a fallu que tu aies ignoré, tu as bête la vie. Comment il faut même faut beau, quand même, rien, on a bien affilé mon patron, mon papa. 1000 fois patron, 1000 fois bailleur, mon condi. Bien affilé, retour, le bien qui est poteau et à développer. Jamais ce que devait le Teresa. On a quoi un sambaté, un passeport, un moni caché. Bon, devait le fait pas zonga. Fait pas zonga. Bah, on va vendre que bah poto 76 bah un candidat le président a bien affilé à Kangi bango kwenda vutu ka zongi. Poto mona ba président musuba kei ba mbo ba 9 mois. Banda kenda kota magasin sala sala boya kenda travail, il y a clip, il y a mambo belé a kenda to na ki sala bo ake ko sala ba clip. Bon moni pe. Donc États-Unis né ezaki mamba ba clip. À que États-Unis pour non ça ba clip, à sali pe ba clip, à silisi à zongi. Bon devait le tronco ba clip. Non, visa 5 ans. Et ça ne m'a jamais à mon liboso. Karine Mokondi, on attaque Karine Mokondi, on a comment Karine Mokondi télé le ma guerre réseau circulé entre bien affilé na maestro allons le combo azo comment valoriser Patrick Bekam par rapport à bien affilé. Est-ce que toko le baté bien affilé banda qui vont vraiment hypocritement na début à carrière na artiste maestro te maso na on a invité répéter on quand même na yo répéter na invité na yo qui pété invité que na mincho bien affilé na Fabrice la chose à subir oh na ebiga ke papa na nga za na wana musique na biso esa matokos mam tout c'est bon aux États-Unis on sa ba clip azongi ba oh ba na iba onti e ba bi album auto et simbité el bosso nga mona za don wana la fille à 10 que Liliane Yagola Mukaji la fille à 19 tatou couleur vert atterrissage de Kinshasa mona bien affilé dans ngeta mon condi 1000 fois patron 1000 fois bailleur et beta té et beta partout. Ah et beta partout papa el bosso les gars non cercaité peut-être bolingo ekola muka kochango nanu na libulu te bolingo esengi réanimation il faut ça bien filer pour bete wana pourquoi bani bato ba bien filer ka musiquement quand même rythme monotonie te monotonie te bonga sona imba na alto fona na imba te non pona sepel sabato te non tika na alto nanga pour y on déplace fandisi mungongo nanga non yemba te bato ba bango te o yemba alto mingi comment ce qu'on a tenor te non yemba alto biloko on peut battre ba bien te bato wana baoloba bayembaka te bayebi miziki te donc eza ki ye ki base na ye esenge ezala wana bon na bi neti nde nayebi peut-être Aïda boye tozala na Aïda après bayesango te Aïda wana sikoyo akomi boye to akomosa na yoka te po ezaka ye etikalaka ye donc so ayemba alto otikala na alto na ye so ayemba base otikala na base ne po makambo ebakisa makaka emata to omoi oyo esa bato eza douleur jalousie hein que tout eza bango ba mona ke il fallait pas comme boy il fallait pas bandi mettre bien affilé quoi accroché hein oui oui biso to bito zonga muke na ba pena d'abord Kisimbi Arnaud Wambi l'homme selon le cœur du président de mon papa bien affilé oui bien bandeli ya carrière ya likambunyo surtout mabeza bino bo parmi bato o ba yambanga liboso na ba émission ton ekini bokala na nga wana eza ona za lelo te ba Captain ba Chobu ba roloba nga wana ya kala eza ba roloba nga ya lelo te veut dire que yo yebi nga bien eza ndenge moko ke babanda ofanda msuba lo bakio te bina file kutu o ekomi boye sali boye moni mo fi ona olia bitabe wana batonga epa Aïda o Aïda na kutu metema za ye ara ye ende mona bina file lipamboli ya nzambe so eza likolo ata mokileke na gauche ezongi na droite so eza ye ezaka ye tisuka vraiment là on est motivé le oyo il y a des gens qui disent de partout pour tika faire rigoler qui dans les bâtons de mi qui dit ça t'as que faire rigoler moi leven na bina file o leven na bina file nga yemba matin bato babinga nga na ndenge ki journaliste mais lelo pena so tie pena nzembo ma prière yo rabna Liliane Gola on peut long rater c'est leur référence ah bon Gola na isa komba faire te boya papa na ngai yo no ka fa bato musu ba Gola te faire a membre famille c'est yo te oh a membre famille na ngate a le côté a le côté ah ai l'autre
Les lots peuvent aller dans ma musique de Thérèse Abouina Micho. L'idée est à numéro 1 à sa fierté en boca. T'es pas dans la bina filé. Et quand papa, oui papa bolingo monsieur Zaoul ngola la boue, au cap, n'habite sur santé d'ailleurs pas si moi douleur, au là pour qui dans une déception mon a quatre monter mes yeux à l'aise, Isaki miaté. Ça mon éca bolingo ça complet. Si quoi bina filé et abi, qu'on somme banano cerquete, peut-être bolingo ngwe kolamuka, ko changa nanu na libulute. Bolingo esengi réanimation. Papa koyebisa na bato te oboyinga. No kite ba po bolingo ngo izaka ye. Ye kaka donc muto azozongisa ba vie ya ba bolingo bato ya ba bolingo ya ka koza mwasi na mobile toyebi. Beaucoup porter un peu ma famille et sengi non que réanimation mo ezonga poto tato ke wapi. Ko zape réussite ezate et sengi ozonga marche en arrière. Le roi mo ya gola na passer na ba buzo bebele ba mambo ebele ba mbutu ebele sengi pena ke te ya gola zonga marche en arrière après ya po oyebi biso moto me ma buzo ba na vie na biso mo peto bongisa ka vie na biso. So kutena muto liboma na minute no okoma na liboma après ton conscience no esala te o liboma ozongi sima po liboma nesa nini esila yango bina fila bi réanimation koyebisa na ba tuté po peut que to réanima ngo peut que la muka peut-être wana nzambe ndai bien yakola Evars Abdallah ta l'absurde depuis hier ça va être une question ni ne motive qui au la choix et travailler na bina fila. En tout cas kota la le passé il y a président bina filé kotala le passé nanga na mona pena ke non muto yo tambo na busolo ana ba vina ya leka ana ba mamna is asala mais moi na bilaka lipamboli ti lelo donc na ebité ils sont bien expliqué on est trop munene mais bref kotala o ya zala réalité wa kendaki nango eza ba mususu ba bina filé ndoki mutu akisi mais tambola ba kolongolo so tali nombre de personnes au mutu wana boma na famille na ba ontia comme boma na ba chauffeur c'est que ma be pas bina filé ndoki matanga te banda na yeba na keka matanga moko ya tata mosi pasi akola ki makasi donc comme na ngonga na pe nzamba zo bomo ina ye uka masola makolongolo te oh boko tama makongolo c'est ninga pe na kolongo nga li papa ndeza bonne émission na tchena nga boya kisi te parce que chaque te nga longo nga pe li papa na fani bobo za kisi ya kisi te na lembi na nga li papa le kwa anti chaussette mo pas lembaka ye pas aza mutu o yo poko longo pe na minute longo pete perpète dans les swinga na longola nanu et ende mo ngapena longoli na mito msupe bato ba lobo chaussette na ko longola pe sous chaussette na tikel makongole ali ko nanga na ki mulunge na ki moi bien te na lati na bongo vraiment to chuter avec toi papa bina filé ba programme bina filé to kota scoto place to chuter maman les kambo babi basi bo oxyb social bina filé zoing ba programme répétition ils andenge ne bina filé na ba conseil micro les até par rapport à distanciation ouais par rapport il y a makamambo kande zo kende moyen batou ba concert ezate ba répétition plein ezate alors esengaki ko fana moi mukie mais makambo esengi que moi kozana président komona na moi concert moi nini moi coulisses normalement boyebi kande mambo ya papa kindaka na bana oui nandenga bongo mais yango tende esengi ko boye mais nandenga concert pendant selon rythme mboka moi tous ezate mais tozarana papa tozarana de tout le temps de tout le jour de chaque jour tokos bina filé to chite non akomo kabela monsieur Bakar oh ezo sala ba bina filaza patron ba mususu ba kenda ba yaya ba mission na bango ba ata na carte donc ozana ki chassa na nukuto voyager te ke o sombela bango mituka poto mona ba mususu bazo ba palpite o ba tindi ba danseuse ba ke so mituka ba ke sabo ti le to zela ngo bi mate wana iboto de te na ebiete to wana ebite na na ebiete na ebite ngala ba mamba bina filé apesi ba car pas mission apesi mama bene la petite Cindy apesi mutuka na ndenga kishasa ezai mamba voyage to utaki wa pekenda yo na ndenga kishasa apesi ba car donc à 1000 fois bailleur 1000 fois patron 1000 fois mon compte voilà liena gola ena gola tu es une fille oyo lelo to la to la moki Karine Mokonzi ndeko na yo ser na yo vidéo ya poitrine circuler ça li sonne so tu il est temps rota la vidéo na Karine wana bien fausse qu'on a matsa mongongo Karine Karine li fionton
aza lifionto aza mwana ya soni ya libabe ya famille ya bamokonzi. Oui. Tonga to sepela so ezali période te ndenga bete batu mitu mitema ko benga batu na ye awa so ba équipe na yango so ini na bosse ba kombo te o ba charge boso mama puta asomisa bango ba uniforme o ba louer ça lelo ko ele ça la boy mo tala o moni nde to tambola na vie boye so tambola mabe okuta na mabe so tambola ka bien okuta na bien donc na loba Karine Mokonzi Karine Lifionto, il faut azonga Kishasa. Akuta ne dingwe. Bakata ba lien. Posez moi sangangati. Ah, solo hein? Bah oui. Bon à me mène à RTGA. Mais respect à lui-même que j'appelle Yaya Tonton, grand frère de Mateteya et dit je salue tout le monde de Matete, comme il surtout le quartier de Matete. Na pesi bangombote par rapport à ya dit na zongi po na zonga rolobake. Karine aza mwana soni, mwana libabe, mwana botutu, mwana ya mabe ya famille Mokonzi. Oh ça soni na bango. Eraye. Pourquoi le bani vidéo na balobi que oui, eza jeune ye moko asala katindeleki moto ba kreka beza boma ba actualité. Mais Asilat c'est normal à Luka Buzz. Donc c'est normal vraiment à Luka Buzz nasa qui niveau. Il va publier. Je salue tout le monde qui me suit en direct de partout où vous êtes par rapport à Euro Tozaleli. Moutou a publié Fiwana Fionto Karine Azate. Donc a tie pena téléphone yemoko azu image yem. Yango nga na lo bana bonga mana na kitwebi. Karine omoni nga bota ba misato hein. Na bota ba misatu nati soutien tende na zaboé vous comprendre nati soutien te libé na ngélalité ke e komelanga na libumu mais Karine yo na ebité so komo luka nini na ebité so eza nini awa ba publier ko mabele wana pa ba président mususu o leko lobo ba publier ki ngo po ba lala na yo siko oyo osilia Maman Luke Longanza mais pas si vraiment. Tu sais comment tu as téléphone, au filmer les biso tolo non on essaie lembi et longoli je ne sais pas combien de bana au publier to boyi. Au Kenya na vie qui lesbienne et simbito zongi mwasi. Au Luke ko taliba na Paris, ko taliba na Paris qui c'est Polaka. Qui c'est Polara? Qui c'est Polara? Zakala et Polara. Mais oui, Zakala et Polara. Qui c'est Polara? Ato mati o kitio betamina C, ato tcheki son ndeni et Polaka. Suka Polara. On se comprend. Karine ana bato belé wa tchela ba kisi awa kangi bango pena ke te o jo na nga na tikali na ye. Metango e poli mobile ngwa ke na ye. OK kika. Ba ke na kaka. Do fa zonga bonsana e di apa zonga. Yango nga na loba so osubi olongwe. Opemi oza osubi to tikali osubi olongwe. So Karine a subi trop. A baby si partout. Donc ma mignon surtout au sala et simba dans ati. Donc na basi nyon surtout na biso ba maman, biso ba parents, to sengi d'abord pardon. Na vidéo wana o eleki comment na que moi na mwasi wana afandi de yemo kwa sali image moko a lancer. Bon comprendre que asila na ye azasu na carrière te azasu na azane loko tepo nzembu nano esaki que président Kofi Abimisaye balongola ngo ebeta marasute ezarasute alors lelo akomi na ba vue ya ko filmer tolo na ye aningisa ngwacha et puis oza ya ko lala elembi bongo bosko so fanzo telemi yango tolo baka osubi olongwe osubi to tikali to zonga loko wana na zonga na wana kaka azonga kin asinge di pardon lien oyebi nana mutu mo apesa nga conseil maître beige convoi Mokonzi apesa nga na conseil atala ke yagola so sali a ko sa ngo boete so sali b ko sa ngo boete na uto likana mamo azaki parmi mutu apesa nga conseil ke ko sa ate sa b ko sa b te sa z makasi maka donc tu oyo kuti pena que télé réalité to fandi to mela to fa na nganda mama veut dire que vie pena eza bien ça veut dire na yo qui conseil à batu na zongi sima pourtant na zonga na sauter pena bien non yango zo mona pour que na lo bana batu to sengi pena pardon ebele na biso ba mama
par rapport à vidéo wana oyo et salemi et ça que mutu asi asili na e valeur asili makamu nyonso personnalité asili personnalité na écoute sila déjà kala avant kuma nyonso azasu na personnalité te ozo comprendre les loti bino bolongwa quelque part mon oye penzo luka ya gola oyebi ke te fi wana asi comporta boye asi comporta boye ngaya na mutu to tombola musapi eza poto eza kishasa rien azate azate na ndenga ba respect na azate vraiment azate yo ebinga lelote oyebinga lelote ebinga tongo ya kola kutu ya ba place lelote bani na bato ba osa be mission bazo sepela na mabela Karine mabele kitoko yimo ko sali direct le be matisi sous étage ya niveau ba mati ba niveau na batu nyon surtout o ba osa be mission pour dire que bien Karine boza ba chronique fuati pour ça oza pena vrai journaliste chroniqueur ou chroniqueuse ya solo au quoi encourager buzoba wana Karine a salité non Karine aza zoba za liboma bino boko mosa be mission pendant lobake asali makambo bien c'est que bino pe boza ba boma omoni na matanga mama chako na BTST na likambo pour dire que soroza lesbienne bomba soroza PD bomba koya nango ate pona leka peka na micro nao soroza lesbienne bomba soroza PD bomba mais bayoka été lelo ole kwela bato théâtre et zongeli biso média comment na moko oya biso aza parent aza na mwasi te mais aza na basi comment na atanda mana mbetu abandolela ba sentiment buzoba donc eza soni na biso média donc je passe par là pour dire que bino nyonso wa yebika aza chroniqueuse oyo ça l'émission d'encouragement ya mambo Karine Mokonzi na pesi numéro na 097 36 28 123 na obi na bino boa maboma mitu na bino e sala te boa ba chroniqueur na ba chroniqueuse ya balabala so boa ba si c'est que boa ba lesbienne so boa ba mibali boa ba PD pona ba o ba o se respecter na ba o ba o luka valeur ya sauver dignité na biso basi jamais beaucoup encourager buzoba wana Karine li fianton asali pona la Chine o ba soutenir ba na Paris ba Belgique c'est ta famille sur bien ngabo la Chine na nyo sur Karine asali direct qui tozu 85% ba oyo ba encourager na bango ka 15% puis ba condamner au gros bani na la Chine ba foutre la bandako ba za derrière Karine o ba soutenir Karine de 100%. Au moment où on va soutenir Karine, eza la basi, eza mibali, balala na Karine. Ouais. Pour Karine a deux sens. Aza lesbienne, azon a rappelé moi si. Et pas ba basi abima akoma mobali. Lelo abem ça ba via ba ya ba jail show. Ah, solo. Ma oui, ton ba jail show ba comprendre ba luki ba senté ba on peut ba zon ata Afrique du Sud on ba que bota. Mais ça déjà trop tard pour buzo ba musapinao et betami pas batou. Vous comprendre. Donc ce que je peux dire par là, mutu nyonso Chine populaire o Chine nini bangonyo o ba basi babimana Karine. Ba o ba mi bali pe babimana Karine pour Karine a deux sens de choses. A comme mon bali et pas moi si et pas mon bali comme moi si. Pour clore mon bakran quel message que lancer to chitina Karine. En tout cas pour nous chiter Karine on a biso luke le nganzambe. Zonga pena sima tout le monde ba image mususu net au l'église basambelela yo boye en tout cas zonga soupa pasteur wana au mona yé pena pena ka sala prière bien té assembelela yo menga non senga na pasteur a Karine wana bon moi zonga kishasa ezate poza mukanda tabora ngunda azana yo batama moi zonga kishasa ezate donc c'est normal batama nanu mukonzamba osunga e azonga kaka pona yo normal bon c'est pour un message ya shit eza que Batu nyonso bo encourager Karine boye ba ke boa ba lesbienne ba PD. Voilà mesdames et messieurs, allez-y comprendre c'est lui Liliane Yagoula trop pour tenir cette émission la grande qu'elle vraiment azamo moi c'est tellement intelligent moi je le respecte beaucoup Liliane to j'étais non maman matanga maman ça ko jusqu'à la mbutu comme entre famille na bato bazana organisation bazo soutenir famille pour que ba mon autorité pour na soutien et que maman bongo bitumba et mon papa ça maman choka maman qui me matango comme ba problème jusqu'à là to que 3 semaines depuis côté est mort. Oui, tant que je na micro pas maman Chako na obaki, je condamne et la famille et l'hôpital. Na sens ni na lobby bongo. Lelo eza pour famille comprendre que mbongo ebimaka na A, ebimaka na B, ebimaka na Z. Siko mutu o la kisi bango itinéraire makambo wana, aza moko o ya biso pe journaliste. Donc ngana linga na bomba te papa Chaka Congo. Oza parents, oza responsables. Oza bien nyon surtout
oyo koki kozala na bolamu. Alors na ina pesa message que eza bien te koluka kosala mabe moko boye pona ocha conflit entre famille na batu oyo baye kolanda. Mama Shako aza mutu wa famille ya batu, mais akoma famille plus ya batu ya média. Maman Shako abandi musala théâtre depuis 1974. Donc asali bane belé mususu soka sala bolamu 8 na ndenga bato ya théâtre asa bolamu mususu mibale pour na famille. C'est-à-dire que bolamu na tellement leke belé na ndenga mambo ya théâtre et senga ki Maman Shako alelama na ndenga bato ya théâtre. Mais lelo ko mona que bino bolakisi nzela moko boye kete famille bo benga na bato ya théâtre po bato ya théâtre ba osala bo bocha bo po esala bo eza soni. Eza soni. Toyeba que dernière réunion elinga ke zala avant-hier o elinga ke e conclure que jour nini oyo ko regobima. Mais koko mawana to mona une famille bengi police eyaki e bengani batute mesengaki o nyo surtout aza mutu ya théâtre akende atika famille qui bien. Oui, et ça là que bato théâtre ba kende ba musu bazokaki ba musu batonga bango na hôpital moro awa quelque part na Victoire, ce qui n'était pas bien d'abord pour la famille. Oui. Donc message fin on a ina loba par rapport ya matanga Maman Shako to senga eka ke balela ina kimia to lela ina kimia azaki mama boboto ata bobenge na maluku ata bobenge na kinkole ayaka toujours asenga mbongo a transporter asenga eloro moko te po makamnyo surtout elanda marana ndenge ya normalité makambo oyo ezoleka. Donc tant le lezo comme ba désordre ke ba rolele na désordre boy o ba rolele na makelele boy o ba rolele na boy veut dire que esimbate. Donc il faut tous lela na kimia nyonso bino bat o boyo cha famille songi bino ba journaliste o boya na songi ote bokende boy mbongo ekobima bobo sabo lelo famille o le boyo kanon pas si bo perdre mutu na bino alors lelo bokomo luka bobeta sete boye bake mbongo ekobima na A ekobima na Z ekobima na B ekobima bo pobo sabo donc eza bien té. Vraiment les gens eza bien té ça fait mato chuter dans mon matanga. On a remarqué ces derniers temps les artistes et comédiens sur ba ça la rappel au gouvernement même pour na série mambuto des artistes et comédiens azwaka mbongo bakina moko ndenga loyenga ambiance makamao ya on a lobaki mutu na mutu azana famille na ye lelo so nazwi likama so mbongo esengi $100 famille nange ko tilanga $80 et non secours ya bato pe baota ke Liliane Yagola te to suge pona boy mais nga na okamwa ke Maman Shako ana famille c'est une femme mariée mobali na pas ko kundaye bande ko ne pe ba ko kundaye mais et ça la soni lelo ke bo bomba e bembe ya ndeko na bino par rapport ya batan ebele pona ozela ke mbongo ebima na gouvernement mbongo ebima boy donc eza soni pona nga eza vraiment soni na osenga na famille ba meka mpe ko revoir batala to kundana ndeko na biso so to into landa makambo o esengi mbongo ya boye to landa ngo sima. Mais babimise bimba Maman Shako kuna po et ça la soni par rapport à comment Maman Shako. Merci beaucoup Liliane Yagola to chiter dans votre mot de la fin, ba programme na yo numéro contact, tu peux ajouter on a posé to chiter dans poche. Vraiment ce que je peux dire oyo zwanga à pied levé na takut na lati l'université na naza mais na lati chance ngana te na uta kala na zara déjà on a coqué le bezaka à mot de la fin nanga. Je vous aime beaucoup binonyos tout bolanda de partout où vous êtes. Numéro contact nanga isa. Le bas bien fort. Numéro contact nanga isa plus 243 97 36 20 823. Donc na pesi ba mbote nanga na batu tout ba obalinga nga na ba obalinga ngate na pesi ba mbote en commençant par mon président Binafilé le patron. Bonjour Binafilé. Le patron Binafilé 1000 fois patron 1000 fois bailleur 1000 fois mokondi ba mbote belé na ko landisa na pesi toute ma famille Chipamba en direct de quelque part nga na leki bana Poto Canada Paris triple P kabeka bengele motema Aurélie Bindila mon yaya balobi Maurice Chimla motema Patricia Bambi Kabambi na pesi mbote belé na 6e du nom junior Mwanza motema ya Sylvie Chipamba mwana suka ba Chipamba vedege leki na nga Liliane Yagola na pesi bango ba mbote belé bébé Elima Eliba bisou bana baleke belé ba mbote belé na pesi Chantal Chipamba en direct de Canada toujours ba mbote belé na pesi base na nga mobimba ya venu Bokote ba mbote belé Zambrota Mokonzi Mamumuluba
Ah, bah, milolo en direct de Cape Town, Virginie, man, piti, moi, sur Tandali Puta, pour les Congolais, surtout, ouais, pas de problème. Bambo, t'es belé dans ma salutation. Je crois que je finis. Voilà, mesdames et messieurs, c'est un réel plaisir de recevoir Liane Yagola. Il a parlé de Binafilé, on a parlé de. Attends, on a parlé aussi de notre sœur Karine Mokondi. Mesdames et messieurs, si vous aimez cette émission, dis merci à Guissolo qui était derrière la caméra. Merci aussi à vous, les profs, à contrôler la machine. Merci à tous mes partenaires qui me suivent vraiment de partout. Là, je dis merci à vous, Evaris Abdallah, qui me suit depuis hier. Sans oublier Ronsar Massamba, partenaire officiel de cette émission. Mon vieux Odilo Mampouya, boutique exemple à se faire archevêque le Bobo, Zéro Fénéa, Moussala, toujours au Manachako. Tout ça, la grande théorie pour le chlore, Chouchouna, Tatila, vos femmes d'affaires depuis Paris, Naomi Mackenzie, la fille sublime, Laurette Compressor. Non, c'est Lara Akoli. Merci beaucoup à vous, Kenny West, garçon de la ville, partenaire officiel là, de cette émission. Yannick Kanye, on se retrouve à la prochaine pour d'autres services. Abonnez-vous massivement sur Congo Victoria Télévision. Au revoir. Et pas wapi bokozwa Amiral Chamala na émission na ye Info Perso et ko la kisa moto na moto effort akosala pona culture ya mboka social pe lisolo oyo moto na moto asalaka pe abundalaka awande pa ibalobelaka pe promotion d'artiste ko salema avec Amiral Chamala mobali ya kitoko ya propre otali botia mobali omeli mai okumisi nzambe Solingi Bez awate Amiral Chamala mosana ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya Minerval ya tata pe mama lelo akosala lelango honneur ya mboka mobimba eyokanie ti namira ba voisin oui ba voisin Amiral Chamala ba mela mai mena tonga